Oui, bien-aimé, Nzambe a pambola bino partout bisika bozali dans le monde entier. Chaîne Abisso télévision, na YouTube. Béni de Dieu TV 100% Jésus-Christ. Nazongi sou liboso na bino pour réaliser promesse nanga. Bien-aimé, na prometta ki bino par rapport à makambo tali ba révélation, ba délivrance tali ba sorcellerie, makambo ndenge na ndenge. Na la ki bino que nako memela bino ndeko moko ya moi sur une jeune sœur. Alors, pour ce témoignage, bien aimé, il y a des familles où on subir c'est parce qu'il y a une révélation. Dans la matière, il y a une révélation. Il y a une école, il y a collègues, il y a messieurs, il y a parents, il y a le côté. Et ils ont marché dans la carte de peut-être à cause de moi. Souvenez-vous, dans l'armée où Josué a dirigé. Gloire à l'Éternel. À cause de soda moko na komo ya aka. Abuka ki mibeko. Et memi liwa na moka mobimba. Armée à makasi me moka muke. Et détruire bango. 36 militaires ba koufi sans compter ba blessés. Pe ba kimisi bango mbang. Il fallait que Josué alla la face contre terre qu'on lukanzame toute la journée. Pour nzamba révéler que moko katabino atamboli mabe. Et bien, l'ongola moko wana pour Israël et il va se remporter. Gloire à l'Éternel. Bien aimé, quand il n'y a pas de révélation, le peuple est sans frein. Ndeko oyo, nazole kisabo yo kayema mukie, azan ndeko oyo abotami na semence ya sorcellerie, o ba parents ba yebite et bazako utiliser inconsciemment. Na âge ya 13 ans, ne babandis ko bimise ko initier muke. Ne babandi ko utiliser pour détruire libota. Et pour détruire libota, asali ba dégâts, ya ko détruire d'abord matériel, ba monte pela na ndak ba source terre. Apara ba so ba monte ba e uti wapi. Blocage kota na kat na ndaku. Rien ne marche. Maman zoteka côté que sili mimbongo kwei, papa misano se kufi ba yebite e uti wapi. Gloire à l'Éternel. Bien aimé, trouble côté na confusion ko soit na bitumba ko soit na ba discussion, nous autres mwana aza déjà ko sala makambo pour détruire famille. Heureusement, quand vous allez découvrir sorcellerie à mwana, mais batambo na bisike belé ko luka délivrance, mais délivrance est zoamité. Bien aimé, nazo te ya kaka na kolela. Ti siko nazo continuer kolela à cause de makambo nzamba do pesa biso pour te traiter spirituellement. Bien aimé, ce qui nzamba permettre oyo kabiso eza au hasard te. Tobenga mikaka lokola mwasi na mobilité na mosakoli Esther Mongu menzamba lobi na sangisi bino lokola ba instrument na nga pour la délivrance ya mabota na ngai ndo moni bono kaka mosakoli Esther lelo nzamba sali ke bono komona yesikoy awuti ko sala ba action na l'église mususu bokomona ba image wana donc tozaka ka ba instrument nzamba sangisi biso nde tozolela butu moi bande ko comprendre que sans révélation mutako réussir te mutako vivre te boyoka nanu témoignage ya mwana oyo bongo tozonga lisusu na loba o nzamba ko tia 4 biso tolandi témoignage wana. Bonjour, comme on a préféré cacher ba vendre de la paix non papa a connu papa honoré maman a connu mado kamwanya ba pesanga kindot na aja ton na moi mais e bande ko se manifester à âge 13 ans. Na 13 ans de babande ko bimbisangai na bande ko bima na porte te na bande ko malamir na ndo ko bima so na bimi 0 heure na 2 ans à 4 heures juste donc na bandaki na bande no ko lia ko pesa no batute na bande ko pesa batute et puis elora liboso na sana ndako na tumba randa na mnoko tobandaka na chambre biso totumbi mbetu totumbi bilamba nyonso to aletoki na chambre ba parents totumbi aletoki otumba bakiti aletoki utia bayopesanga mulangi na tia na libanda na tokunda tobima luba na mulangi wana opito ba parents na banyati koswa nekotaki ba nyonso kanate ali bapesaki nge lamba na laitsa baleki na ngato na laitsa bomba bela mbala moko et puis tant moto bandaki ko truma biloka ndako papa lek na biso ayaki atuni ngai soki nebisa bango vérité na ngai ko bango vérité te bat na biso esenga lo vérité te ezaki batu ba no bimsa ezaki papa lek tata mwasi na biso maku na biso na
papa afutela epa na biso na mama azala na nsima na biso nde bapesanga kindoki epuis ntango bayebisi ngai na bavérité te nabombaki ntango bapanga batunaki na bandeki kokosa ale papa leki na biso ayebisi ngai bavérité so na bivérité te na kokufa bango bayebisi ngai baomala bango ngai te na banga vérité te na bomba epuis ntango papa leki na biso amemi ngai na bima bake kotalisa kina moto mosala mabe bayebisi ngai akota contrôle esimbaki te bango bakanisi yaka ndeti esili mais esilaki te emateku makasi balongi ngai na bima bake na ngai na ACK esimbika te balongi ngai na ACK bake na ngai na saint na catholique pasteur wana akokaki te ale biso bambongo abika délivrance esili mais esilaki te balonga catholique te okende na église ezala epa na biso wana epa pasteur Amos basali nga délivrance esimbaki te mais na bande na écoute de makambo wana emate susu makasi pasteur Amos ayebisi ngai napesa kombo oyo nabimaka nango napesi ye kombo atumbi yango ntango atumbi epuis na monde éternel bapesi yanga kombo mosusu to bapesi nga kombo mosusu na bandeki kobima pasteur nga nakanisi yanga ndeti délivrance na nga isili mais esilaki te emate lisusu makasi nde bayebisaki ngai lokwa bayebi naboma petit frère na ngai naboyaki nayebisaki mosusu na bomi bango baoreve nga nde bapesaki nga varese ereleki na nga kobela napesa balatisa ye alimama biso paboyaki epuis bango kuna bayebisi ngai soki napesi ye varese te soki alati yango te ngai nde na kobela ntango namonaki bongo alinaki koyebisa papa na biso to nayebisi ye ayebisi pasteur Amos asali nga délivrance akoki te ayebisi papa leki na biso bamemi nga na bima esimbika te ale nde ntango tobandi osala délivrance nga délivrance ale bake na ngai na église ezalaki nzambe basalaki nga délivrance esimbeli nango mpe kaka te mpe kaka emataki makasi nakozala soki ndeti tovandi na ndako toza wana mais esprit nange ezalaki wana te na bandeki kokumbu même soki toza na ndako na koprie na bandeki nanga koprie soki ere otinda moto nga mpe natindi moto nango bandeki bateki ezalaki ngai ti ntango ndako ebikaki bango nyonso mpe bazalaki panique me nga azali nanga panique te ezalaki nanga lese navandaki epuis ntango grand frère nanga tuna ndeni bamisusu baolela yo oza na lese nayebisi eke eza ndenge nanga ale bayesi biso tosangana na ndako tosala priere tosali mpe priere babi pasteur Amos abi moto epela esu te ale biso tobandi oseka bango ale papa biso abi alala papa na biso abi alala na chambre na biso moto ebima esu te biso tobandi oseka bango ale ntango papa biso abimi na libanda totumbi moto na chambre ndako eziki lisusu epuis ntango ndako eziki bapesi nga 500 francs natia na mbongo ya papa mpo a chômage ekota nazwi mpe 500 francs wana natie na mbongo ya papa wandaki kozala so mbongo te tobandi otanga so na pasi ale bapesi ngai banzete mibale natia na chambre bapapa naso natie wana bando oyokana esu te kosowana ezalaki na ndako koyokana ezalaki su te epuis bayebisaki ngai lokwa yo olie ya biso misolo na biso ekomi mpe ntango yo mpe opesa biso nga ntango namoni mpe nayebisi bango na fami na biso na moto apesi eza baza te bakoyebisa ngai yo ya biso osaleli topesaki yo banda ntango ozalaki na age ya 6 ans ti 15 ekoki deleno esili tika mpe yo kopesa ya bato nayebisi bango nakokoka te kopesa na ndako na biso bato basambela makasi baoyeba tengami na osala bongo mo bayebisi nga oyo basalelo te yo mpe opesa ngo nayebisi ete
na kokalanga kopesa bango te. Ale bango bayebisinga soki opesa te yo mipesa kasi nga bina komipesa te apui bapesi ngai bayebisi ngai luka kasi eloko moko omipesa nayebisi bango kasi namitumba na motu bango mpe banzimi namitumi na motu epuis bayebisi ngai lokolo yo mwa otika biso eza te yo mwa otika biso eza te koluka koyebisa so motu moko te ke otiki kende oyebisa bango kaka ke otiki me kotika yango te soki otiki yango te bakotokopesa trône. Ale tovandi soki tokomi na 18h bayebisa yango bakateli nga heure olala bayebisa nga 18h ezala ekutanga dia na mbeto soki tokomi 18h nalali te mabe ekomelanga 18h ezala ezalaki te na ndoki nika kolala bapanga nanga bandaki koyeba ke bandaki komona ndeni baninga balali te ndeni yo lali na nde sabonka te nazobela bayebisa nga ndeni te soki oza na pongi yaka olala na veranda awa na bandaki koboya te na pongi fina kinango olala maintenant na koti na 18h naki olala nakende nango olala te tokendaki nde mpe jour mosusu bayebisi ngai nazwa contact ya papa nakende kopesa nazwi contact napesi bango ale bautilize yango bapesi ngai contact ya faux bazwi ya vrai ale papa jour mosusu asalaki accident mais bande esalanga vraiment pasi epuis bayebisi ngai tokotisa epuis bayebisi ngai ke bayebisi nga boye tozwa napesa bango leki nanga mobali nayebisi bango te napesa bango eza te ale bayebisi ngai ntongo kolala na 18h oya tokende na 18h mpe tokei na bango tosali mpe émission na biso ale ntongo tozongi papa leki na biso ntongo aye okutanga atuni nga pofuna yo osanga bite nazalaki na ngai nazali na ngai na nsima abandi ogangi nango yo oloba verité te oza mposa okufa nga abi te ale bake na nga na église bake na nga na bima bakoki osala nga délivrance te basi nzela bakei bayesi biso tokei ale tokei epa pasteur Amos asimbi biso topesa $10 chaque mois tobandi opesa $10 ya délivrance esima mpe kaka te nakokende samedi banda ntongo ti 12h jeune tosala jeune ebande nango mpe kaka kosimba kaka te tina ndenge mpe ale bayebisi ngai yo lokola olemisoni na biso tour na yo mpe koki opesa to namoni bino na bino ana eloko opesa te napesi bino deya suki na ngai eloko opesa eza te bayebisi ngai zwa kasi suki ya mama ya bino ngai bino nasala ngo ndeni epuis bango bayebisi ngai sala kaka neti ozopenie suki na nsima openie suki okate suki yayeba te oza okende opesa biso nazwi mpe suki na ye ntango avandaki nayebisi na yebisi mama biso na ye openie suki andimi nazwi mpe na bandi openie bapene basuki etikala na pene wana nazwi yango natia yango na poche epuis nakie nango naki opesa bango wale napesi bango bautilize yango ntango bautilize yango ale soki tani mama biso na suki azala so na suki na motu te bautilize yango mpo bayebisanga susu ke nazwa nini nazwa telecommande na biso naki kopesa na boyaki nabeki na kosala mosusu te na bandaki kobanga ale bayebisi ngai ke napesa babandi osangaka napesaka petit frère na ngai bandiki te na kopesa te epuis ntango bayebisi nga bo nazalaki meme soki bayebisaki nga ke baya na 12h ale bayebisi nga azwa susu ke ya mama ya biso napesa bango nayebisi ngo oyo deya napesi bino deja ekoki bayebisi nga azwa suki ya mama biso naki kopesa bango nazwi suki na penie epuis natie na poche naki kopesa bango ale bayebisi ngai ntango napesi bango suki ale bayebisi ngai nabelisa leki nanga mwasi ale ntango nayebisi bango napesi bango mai napesi leki nanga mwasi mai apesi nga leki nanga mwasi bandi oyokana na ye te napesi ye mai ya meli ale maladi mba moko bandi obela epuis ntango bapesi nga banzete moko wana na bandi osala baincartation na ngai to na koti ale mama biso ayokutanga na chambre asala baincartation epuis mama biso ayotuna ngai na incartation oyo eloko nini ozosala nanga bisi ete
te na osala elo te puis mama biso yebisi ngai elo nini ozosala yo nakoma omoni osispe na bisi te na osala elo te yebisanga verité yo nakoma omoni osispe oza esu ndenge ozalaka esu te même na classe naza na classe bato na ekole bamwa kaka nga aza wana omona naza wana te dia nakendaki kala epuis ntango tovandi na ekole na kuna bayebisi ngai ke napesa bando oyebisanga napesaka moto nabi te nakanga mopesa moto te nde papa leki na biso alobi ayoyebisa ngai ke préfine eloko makambo wana oyo otikino te nayebisi te niza natikaki oyo otiki te elo nini elakisa nabi elo moko te elakisa dia natikaki epuis atalinga na maboko abike basini osala na maboko oza na biso aya nabi te naza na bino oza na biso te ozongumba maboko okangi makolo ozwi matoi okangi oza na biso te nabi te naza na biso yo okwa otiki délivrance te tokende kotiko mosika nabi te natiki déjà délivrance nde paster Amos abandi oyebisanga yango yo otiki ka délivrance te nabi te dia natika délivrance déjà kala epuis paster Amos ayeki oyebisa papa biso nyonso ye dia atika délivrance kala me natika na délivrance te nakosela paster natikaki me natikaki délivrance te après ntango tokomi nalekisi 18h baye babandi ogangelanga oyo toyebisaka 18h folala yo ndeni 18h olali nango te puis mama biso akoti yo osola na nanga biso ete na osola na moto te nazanga moko oyo osola na moto nabi te na osola na moto te nazanga moko epuis nakoyebisanga te na ndako bakomi deya kosispecte nga natika nanga kaka epuis bayebisinga te baosispecte yo te baosispecte na bango oyo te babi feto biso toanga na mposa oboma motu moko na famille na binga moyen oboma motu moko na famille na biso eza te bayebisi ngai profite ntango mama na onika bilamba okomisa paralysé na nde mpe ando onika bilamba maboko ekangami nde baparalysé bazalaka koma paralysé epuis bayebisi ngai yo lokola makambo nyonso biso toyebi ozosala tomatisa yo topesa trône topesa tozala mokonzi ya bato nyonso epuis ntango bayebisi nga bongo na moi na ndomona tata mosi na biso tozalaka naye na moi andokangelanga kanda omona moi nga naye tosolola na butu tokende oswana bien na moi toande oswana biso nga naye bien tomona okangelanga kanda na nde mpe tokei papa leki na biso aye bandi osanga yo profina yo otiki kaka kindoki te ngabi te natiki déjà yo otiki nanu te fe tosala elo délivrance après tokei epai ya paster Amos bayebisi biso samedi tokende tosala prière tokosala ntango tozonga mama moko bamoni biso wana ayesi biso nde nini biso tomonako ndeni biso tomonako bokenda toni mama biso ndeni biso tomonako bokenda ino mwana chaque samedi kaka mama biso bi te toyendaka prière bamoko mama nabengi mama biso bokenda prière wapo epa paster Amos mpo banini mwananga mwasi aza na kindoki mama na nzoba te toza na paster na biso moko mpone paster Ernest Mongo asambela na kitambo azala makasi na délivrance mama biso aboyaki abi bapaster basiselinga mbongo ebele moye tokende kuna eza te mama nabi te bokende pa paster aosalela mwana délivrance epuis ntango tokei tobengi paster Ernest ayebisi biso toya lundi ntango toye lundi bayebisi ngai ozotika na église okata classe otika na église lokola yo otika kindoki te otika na église naboyaki otika na église ntango tokomi na Matadi ntango tokiti bayebisa biso église ya bendedi yango wana ali na bandeki kobanga ndoba estce paster oyo okanganga pamba ntango tokoti bapesi biso place tovandi ale protocole esi biso te tozela mwa moke akoya aza na nzela bazoya ntango tozeli namoni paster akoti na biro motema ngai panzanaki ale nayebisi papa biso naoya nake kobata epuis papa biso alandi ngai osala nini nanga bi te natelemi nanga kaka ndeni omoni paster okimi nabi te nakimi nanga te nazoya ale bayebisi nga sala papa biso nasala noki okota na église epuis nafukami na bando obelela tata mosi na biso wana makuta biso na ngwanza na ndo belela ngo ndeni botiki ngai awa
Et puis bon ba bisinga ndeni boye awa biso na sina ese mino boya a te buso kana be église ndeni boye awa ngana okokana ngai biso ngana okokana ngai so sala lote. Et puis bon ba bisinga sala effort olim ngai bisinga okoka a te na koko sala a te ale tonto maman biso aye na sima yo sali na bité no selo te na vanzi. Et puis abisinga ya to côté église na bité no ki bon passe na vanzi so bon kokota bo benganga. Et puis tonga ya kei ali ba ndio bisanga yo sko yo sani elo ni yo sanga bité ne bon ba bisinga kana ya o pasteur est-ce que akoko nga bi ne bi pété o après baton ba koti ba bisinga bapesi ngai nini bapesi ngai libanga misato babisi tiango na nsima robe na yo soki omoni pasteur wana aza un peu distrait ozobwaki na makolo na biso na koki na osala so namoni ya makasi na osala nga te na obanga. Et puis ntango bon bakei bayebisi ngai na toyani so na eloko asala awa te mais tobanda koyaka. Puis ya bon bakei na ye na banda kobanga makasi so ntango église esili bayesi biso tokota na bureau ntango tokoti ntango namoni pasteur na banda kokoka kotali na miso te na banda kobanga. Puis ntango atuni ngai so oza na kindoki ngai naboyaki nabombaki na bina nanga nango te. Et puis banzoganga so olobi vérité te ndi moto okufa puis nayebisi ye vérité. Et puis bandosalela nga prière nazokoka nande kutonga asimba na nzoto te nande kobanga. Et puis ntango basilisi asosiala nga prière bon batika papa bakendaki nga atikaki to natikali ale na bauki na nsima ngo baye babi o biso tokokana biso su te oye pa pasteur aza makasi biso tokokana biso ko-intervenir na communauté tokoka te na biso te bo intervenir pasteur nga mpe na comprendre te aza makasi o biso tokokana biso te bafaki bokeka epa pasteur amos esika bokenda bino weso ndenge biso etenga te na biso bombaya bapapa nde bayebisi nga naya ti ntango tozakanga ndo bana na église basaleli nga délivrance ntango esili nazongi na ndako ntango nazongi. Et puis nakutani na bango na nzela nakutani na ngwanza ntango amoni bandi ogangela ngai yo ndeni okepa pasteur wana akomoselo badélivrance nga bi te bango nde bayebisi nga nakende ale ntango mosusu bapesi nga susu kisma babisala chance asuka so esimbi te wana etali wana yo nde anakufa nde naolinga mpe nakufa nga mode fi tokufa biso nyonso alemba moko bapesi nga kisi ntina ndako baki oremarke ngai ale bakena nga so epa pasteur Ernest ntango bakena nga kuna le pasteur agangeli nga yo ndeni olingi otika te songo otika te seke olingi okufa nga bi te apo agangeli nga bisi nga délivrance basalaka na motema no moko so na motema no ndimi okosala soki mpo ndimi mpe te soki ondimi kotika te okozala nango kaka. Après pasteur Ernest ayebisi nga mpona monde ténèbre bakosala na bango bato bakosala na bango. Et puis ayebisi ngai kokesi ndako te vanda na église basala prière navandi na église basaleli nga toke na zamba lozizila asaleli nga prière ntongo asaleli nga prière ayebisi ngai namona bango su te akangi ngai miso na ngai ya molimo na matoi epo ayebisi ngai soki nazongeli lisusu ngai nde nakokufa. Ntango asaleli nga délivrance nazongi ndako makambo na ngai nyonso echangeaki ntango topalaki nazala na 5e ntango basaleli nga délivrance na bandele 3e siko nakona 4e. Oui, bien-aimé, boyoki ndenge mwana na biso sœur na biso Préfina a témoigné. Bien-aimé, nebite nini o nakoloba par rapport à makambo nyonso oyo alobi. Tanenge monde de ténèbres azo dribbler mabota, azo dribbler ba famille. Gloire à l'Éternel. Bayebi azo suki ya maman na ye. Maman yebi ke mwana nga moi si jeune fille azo solo la. Kaka peine wana azo sanola suki. Nzoka azana mission. Ya kobenda basuki etikala kawana abombi pour akele kopesa na monde na bango ba travailler simité deuxième opération yela biso suki wana. Bien aimé, le temps est arrivé pour te comprendre comment tu peux vivre ce que tu as dans la révélation te vieux amalonga te. Bien aimé, maman zo sokola kaka bilamba atali kaka maman a évoqué pour apesa ma paralysé.
Et quand on suka bilamba wana mama loboko loboko ba malade belé tozobela kawa oh mutu passe mikona ko tele matin mukongo passe makolo passe et belé zo uta wapi bana ka to boti tuza même pas na révélation ya bana biso dans le bagage Job abanaki chaque fois qu'on peut sa ba offrande ya action de grâce et pas nzambe qu'on ba nzambe te na yebite soki bana nga batamboli malamu te offrande oyo okitisa ngolu oyo ke la bango mawa. C'est très important papa nyonso moboti nyonso a la révélation ya bana na ye. C'est vraiment important makasi. Papa no sala musala ya chauffeur ya taxi mais ba sengi clé de contact ya papa na bango azui yango akena monde na bango ba changer contact mususu. Papa sibi contact amoni na contact na normal nzoka ne si ba changer na monde molili et le même jour abima sali accident. Et accident ba pas ne comme goya ba complication j'ai ça na kat na ndako révélation exacte boye ba ninga nini to komi na tango sengeto sosola na kati na classe ba pesi ordre ya ko lala kala na kati na classe mais ça zo tango ya zo lala or na ko lala wana ndazo bima et tango zo bima bana nyoso baza pembe na ye baza envoûté ne mona bana muso ozo kabe moi no azala ki ma yele na 3e mais comment tu na 4e moi no traverse bien te keba avant nani na ba moko donc ba parents pe font de la rabana moni mona travail bien te kene ko senga ba mécanique ko changer place parce que makambo ça mena kat na bana na salle de classe bana gloire à l'Éternel to komi na tango nzam ba pese hors de ala la chaque jour de 18h voilà maman zo témoigner en tout cas moi ye pendant tout cas il y a 18h et ko lekete fois lala nzoka nde a lala te a kende ko zo ba instruction a kende ko na contrat na monde molili. Il y a là qu'avant, il y a ce théâtre dans le salon, il y a une chambre, c'est à là. Il faut faire très attention. Beaucoup de gens à l'obakate, on me dit qu'il y a un coin, à Osakana, Yemoko, moi, je suis timide, il faut faire très attention. Et ça, c'est ma langue pendant tout comme il y a tant d'enfants. Et Boyoki n'a l'église belé à Tamboli. Pasteur a confirmé délivrance, n'a pas tout n'a pas moine. Si vous ça va, délivrance c'est celle. Non. Il faut pasteur à la sensibilité spirituelle, puis à la révélation, il y a quoi, nini, batamikat na moana. Non, mon église est belle, pasteur, dynamique, c'est un spectacle, et les gens croient qu'il y a un spectacle, c'est délivrance. Pas batubakouei, pas espionnage, le bima, kende, nabimi. Il y a un monde de témoigner trop confirmé délivrance. Il faut faire très attention. Diel bazana mayele mabe. Délivrance ya solo, ezali susu koyoka lilobananzam. Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. La vérité, c'est Jésus-Christ, parce qu'il a déclaré dans Jacques 14:6, je suis le chemin, la vérité et la vie. Si la vérité, c'est Jésus, Jésus, c'est Dieu. Car la Bible dit dans Jean 10:30, moi et le Père, nous sommes un. Si Jésus, c'est Dieu, c'est que Jésus est la parole. Car dans Jean 1:1, la Bible déclare au commencement était la parole, et la parole était ensemble avec Dieu, et la parole était Dieu. Et en ce moment-là, nous allons comprendre que la Bible dit, vous connaîtrez la parole, et la parole vous affranchira. Le bon de notre ce qui moment nous est qu'on révolte conscience nayo, et qu'on l'a moussapé côté les misayo. Tangu baleki na ba pasteur. Tangu ba komi pa ina biso ya yo kana mo na témoigner bazo pesi ba banga misatu que ce bo so na pasteur o moni pasteur mo district muke ozu libanga moko obwa ki sala makona ye e libanga wana za moni libanga o moni muke mena monda molili ezo mona ce parce que ya munene po efina pasteur est bloqué et quand ça lourdeur kilo pour pasteur aya basoko za contrôle te mais bozo ka témoignage partout moi na zo tambola aza toujours poursuivi bazo memela ye milimo na ye batu na ye ba maître ne ba maîtresse na ye bazo landela ye partout azo kende bazo pese ba place stratégique pour ne empêcher délivrance. Souvenez-vous de délivrance au monde na poto ba ile biso mona uti poto na âge de 14 ans nzoka ne mona na kindo ke ce compte niveau ya likolo a comme collaborer na ba musicien mondial o to yebi ba sangwa likolo na mondo. Et loko ni mwana na témoigner ki aw nzamba otal sabiso boy ko ya mwana wana awa na Congo atika bag na ye na chambre na ye na miroir moko ya munene ba parents ba bi kana ngo miroir soka sokoli akikotala na miroir nzoka nde miroir wana nde vidéo mobimba bato azo sala bo misala ki ndoki na poto bayaka na chambre na ye et bag wana ne baza ko manier pour epesa bango image ya mwana wana église nyonso bazo mema ye na poto bazo mona wana miroir
délivrance et salema kuna bazo combattre yaya soki obengami na musala ote o risquer aux problèmes dans la famille na bino on kitambo l'église mo quelque part a botu na sango maman moko prophétesse abimaki délivrance bana bandoki wana babuma mobali na ye l'état est terrible mon frère ma sœur tolo makambo to ebela ngotina délivrance ya bana bandoki et peut même tous les pasteurs te délivrance c'est mari de une femme de une fait très attention et peut même tous les pasteurs te alors que ba ko yeba ko mitika ne sika o ba to espoir mais yango te et ko la kisi ba otia na bibo ba finité makile bimité omonika ba pied bimi ba pied bimi ba tie kisi ya lokole ko kauka mais na kati pote ko liama et ko risquer ba kanto likolo pour ovoir na se na ko senga vraiment na bengisa ba parents ya mwana oyo ba meke mpe ko énumérer makambo mono ya lobi parce que leo to yebi ke na mboka na biso style mo bi ba be yango soki ba nini soki manki ono bozu muto pe se mbongo ye ba mankioni soki ninge nini il faut na ça l'effort na benga ba boti ya mwana oyo ba yanga ko me ko expliquer biso mwana oyo azaki ndenge nini et puis a communiquer nini et je crois que le kola bazana boto sipe ba vandi quatre l'église ba ko accepter ko ko ce témoignage wana bongo bokolanda yango na mikolo ko ya bobengi biso na 00243 89 75 15 851 00243 81 42 17 534 Tozomi na RDC, la capitale bien sûr, na commune à Kintambo, arena biso Maison anala vers Vélodrome, na venu Kimvula numéro 3. Nzambe na ngai apam la binos obandi biso lelo, kimia na Christ et la partage na bomo la bino banso. Li pamboli na Nzambe et la bino partout biska bo se retrouver, to kutani na prochain numéro. Bye bye. Bye bye. Bye bye.